wapi. Abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, bienvenue comme ça dans votre chaîne MJ Télévision, dans votre mission haute en couleur toujours où ils ont représenté pas na biso ba o itoko sala na kati ya chaîne na bino wa MJ Télévision. Voilà aujourd'hui tout autour de ces beaux analyses d'Anity Manga va parler aujourd'hui na makambo théâtre na bambilinga mbilinga o ezana théâtre na makambo to uti komona na babonane awa oyo makambu et salami. Je crois on doit parler, vous savez bien, on doit parler de Sila Bissalou. On doit parler de Sila Bissalou. Et du côté aussi, on va voir Belleville. Comment, qui il y a repassé, moment il y a fête, oh, il y a des artistes, comédiens. Là, je ne pouvais pas commencer cette émission haute en couleur sans pourtant remercier derrière ces beaux caméras comme ça. Je vois Olivier Loango, Papa na Jérémy, et pourquoi pas de saluer comme ça notre mamie, hein? Balobi mamie, Nganzambe d'Anity Manga, Balobi la première dame de Orléans, maman Mami Wanza, association le femme du cœur, o ezalaka wana au fourré au moulin, association moko ekote le matin na kati Orléans wana eko kamanango, voilà, association morote kozala wana po ekokana na association le femme du cœur. T'as déjà combiné le femme du cœur. Basio Yamitema. Donc, avec la présidente Maman Mami Wanza, déjà, tous les souhaité mes condoléances vraiment à toute la famille. Ndenge bauti ko bungisa ndeko na bango ya mwasi na mikili ya libanda. Donc, on est de cœur vraiment avec toi, notre patron, notre boss. Donc, voilà, on est de cœur avec toute la famille. Bishop toza wana pona kaka ko servir batu nenge chaîne isengaka ko servir. Je dis merci comme ça à notre daddy, notre papa Micha de Paris. Donc papa zalaka wana pona kotala bane, pourquoi pas à notre rappeur. Je te salue hein. Boza mwe belé na kati ya Orléans wana, et merci aussi à ma consoeur. Donc là je vois Sylvie Bati Wazakazaka wana tozawana mikolo na kati chaîne na bino. C'est pour cela je vous dis abonnez-vous massivement, parce que vous savez d'Anity Manga tangwa yaka ezaka ndenge nini, parce que awa tozali boluka ngai sous place musute kuna na ate. Je bien confirmer kuna na ate. Donc je suis ici là. Vos commentaires, ça fera énormément du bien. On doit parler de Sila Bissalou. Lelo na makambu ya théâtre pour na koloba Sila Bissalou a faire marquer étape naïe, tout temps naïe en ce moment, parce que Sila Bissalou a eu le temps de bien travailler. Pembeni ya elombe, donc azwa ki leçon na yendenge elongo banye, puis surtout loba na makambu ya ancienneté na bateau baza ba ancien na groupe ya papa na biso elombe Sila Bissalou baza ba ancienne, voilà baza ba ancienne ya kati ya groupe wana, parce que Sila Bissalou a consacré aux jeunesse na ye pour na kopesa bandeko ba leçon toko yebisa batu eloko eza mabe eloko eza malamu sala yango par rapport na ba rôle na ye. Et puis quelque part quand on voit Belleville aussi azana chemin toujours wana ngana linga ko yebisa batu côté ya Sila Bissalou tozana ba cook, côté ya Belleville tozana famille Bota ezana ba artiste oyo baza ko yana kati ya deux actrices la biso o ya minene bako luka ko memaka bango na ba terrain moko o ezali ya terrain moko ya ba polémique, ou soit terrain moko ezali ya ba haine bande ko faut botika yango tango oza pembeni ya Belleville aza ndekole ya Sila Bissalou
aza leki ya Sila Bisalu. Et Sila Bisalu aza na tamon côté aza na motema moko ya mabe envers Belleville, tout envers les artistes so penine. Mais soki muto ye na sens ya ki impolitesse pembe na ye, ah là au mona ba famille bota ba kozala wana pona ko s'en charger na yo. Tozui un exemple, Sila Bisalu a 8 ans ya rokende ko apprendre cours le quoi anglais parce que tu y habité ni aussi là au préparer et puis na on a ba photo moko aussi là annonce déjà une pièce théâtrale oyo et vous allez mouvante oyo o mema pe biso na ba sens moko boy o eza ya likolo. Est-ce que vous comprenez un peu? Et entre Sila Bisalu et Belleville il y a pas mat si on se le dit. Parce que na ko incarner rôle nga sepelara Sila Bisalu azana couleur moroté eza le roi biso badani timanga to kana ba couleur moroté soto ye na ba sens ya comédie na se maquiller tout quand tout bien ça parce que na votre chaîne ici bo bando zo ba gag bo bando zo ba biloko ebele awa na MJ télévision Mami Wanza voilà bo bando zo ba makambo ebele auto bombeli bino auto bando sala. Sila Bisalu so totali na nous parcours na ye ya art. Sila Bisalu a outi musika. Sila Bisalu a eu le temps de travailler avec nos grands tartères na kati ya mboko. Donc a ko mérité pe azala na respect wana vers baleki oyo ba ye ko kuta ye na monde wana. Na ko mona eloko moko na babona ne awa. Batu ya famille bota bakene komona mama Sila Bisalu ba memelié carton ya soso ba memelié baloso le même aussi et pas ya Bellevue pe na mona mo eloko mo ya bongo. Vous voyez dans toutes les choses au moni mutu so ala ki si yonzela azela ka pe récompense et ça la très bien et non jamais to lo baka kete loko la ki sa ki ye loko azolia mbongo na ye atapa pesite te. Pourquoi na kati ya église ba ebisa biso 1/10? Est-ce que mbongo wana ya mbongo ya pasteur to ya nini? Pourquoi to longola kasi 1/10? So na komi place o ça parce que nzambi muta komi singa place o. Donc sur ce na reconnaître ndé na meme pe moko na zo menange pa na ye. Eza ndenge mo ba saleli ba Sila Bisalu. Côté théâtre, est-ce que vraiment to koki kozwa na mambo ya cinéma to comparer Sila Bisalu avec Belleville? Non non. To sangote. Pour Sila Bisalu azwa ba encadrement na ya ba sans souci. O ba Belleville bazwa ngote na ya ba maître paille na ya ba ngadia di ngadios. Ozomona c'est une fille oyo auti peut-être na makambo arango musika. Belleville aussi, à ça qu'on marquait époque d'ailleurs. Mais moi je le dis à chaque temps, bateau baza pembeni ya Belleville, il faut pas baza na ba conseil moko ya bien. Bateau baza pembeni ya Sila Bisalu, il faut baza na ba conseil moko ya bien. Et non jamais bo lukaka boya oye pa ya Sila oyoki boy OK kuno memi. OK pa ya Belleville oyoki boy o memi. Non. Les lots sont au théâtre na biso. Ngana comment on s'appelle là que au monipe actrice loko la belle Sila Bisalu au moni na ba artiste moko boy ya pays boy. Ça fait du bien hein? Ça fait du bien. Et ça makambo to luka to mona ngona na théâtre na biso et puis eloko kanga s'appelle na Sila Bisalu parce que azaka complexité. Azaka so akutani na ba artiste boy ayebi ke musala o bango nyonso bo sala les art et ça cinéma. Cela veut dire akozala na eloko mo ya obanga te. Mon contraire, il y a d'autres artistes au bazala mboka na biso so OK o mesurer na mutu moko boy azape na obanga wana. Aujourd'hui, nous avons passé de fête. Nani asali nini? Nini asali nani? Angaye makambo boy soki na kolobango
Nalinga komona papa Misha de Paris. Commentez les vidéos, likez les vidéos. Abakouk, oh eza yabino. Famille Bota, oh pesa yabino. Pour biso awa to bando sangisa bino nyonso bozao. On doit parler de vous. Ça fait du bien si la bisalu l'air a fongoli chaîne naie. Tala non chaîne ainsi là pour comprendre kaka que azam muto azana makambo belé. Au peut fois servir ba congolais. Ta munke o ya fongoli chaîne. Mbala moko papa makambo peli. Allez-y comprendre muto ya bongo o mesanisi ye nan. Tout se comprendre nan. Tout se karaté, tout se valer face, tout bandolo baka tel boy. Non, on doit se dire aussi la vérité. Théâtre na biso ya Congo soki eza ko beba, eza parce que ba chichotement moko boy zaza na se wala. Eza na ba artiste mususu bako ya pembeni ya ba o baza ba star, ba leader pona ko étouffer o eza ba étoile na bango. Eza le roi ba Dani Timanga boy oko étouffer étoile na yete. Et ça le roi Sylvie Bahad oko étouffé étoile na yete. Elle est appelée ya Oussa Moussa na ndé mo ya bien ya calme. Et ça le roi Olivier Lowango oko étouffé Moussa na yete. Parce qu'il faut ça Moussa na kandenge longo ban. Je crois théâtre la biso pour cette année 2023, on veut voir un peu nos artistes aussi. Tout le monde a souci la bisalu a tourné invitation yé ne ba inviter ba musicien na biso un musu featuring nanan sur na théâtre ba featuring wana za raté poane théâtre pena tout le monde featuring si la bisalu iniedo na kingani na kinang na ba Maxine Jackson barter na biso batikala ka bazala focaliser ka na ba problème moko ya mike wana Congo. Or c'est non, c'est pas bon. C'est pas bon, s'il faut qu'on se le dise. 2023, on veut voir le changement. Premièrement, tant on a un changement, il y a théâtre, et quand il n'y a pas de dirigeant, papa la biso kambaka ba NTPC ba masumu de Brende ba président Lombe Soukari banal lettre nga différence wana il faut bandana ne pas na biso autres artistes. Et ça bien. Et ngana sepeli bilan ya si la bisalu pour cette année est positive. Parce que si la bisalu a eu le temps de nous montrer Bamakambo y a préparé pour que après ça batou bonheur dans 2023 oyo batu il faut pas seper là batu il faut pas monaka si la bisalu na scène et puis si la bisalu autre ko banda ko mona ye na ba nigérien to monier na banani parce que elle sait comment incarner son rôle. Azarape na été o ne loro moko ayoka soka vandi na batu ayoka ngo sonete. On est là dans votre chaîne, fidèles amis internautes. Abonnez-vous massivement. Partagez des vidéos au yo aux alarapenda. Te daniti manganga lingaka o la kisanga ngwawa. Partagez des vidéos, abonnez-vous, commentez les vidéos et aussi abisso bien. Si la bisalou à sali époque na yé et là on peut nazara au CP là parce que jusqu'alors à sa nosana nous t'ai quitté groupe il y a président Lombe Soukar. C'est ça qui est important. Artiste il faut yeba place au miel les atoza batu musu ba kulisaka miel même na ndako so zui moi si oyo azana étoilité ndako wane ko marché té so pozui muto azana makambu té ndako wane ko kende liboso té parce que azana makambu wana té. Donc, on était là pour parler de Sila Bisalou, qu'on ça la bilan, il y a Sila Bisalou, bilan, il y a des artistes Oyo, basali théâtre en cette époque, ou soit dans 7 ans plus tôt. Tout le monde a un peu makambu belé, badeye belé leki na makambu ya ba artiste, tout le monde a qui ba rankine leki mingi pour cette année 2023. Tout le monde a siko ya ngaye na ye kola ki boye po na sala boye tout le monde a yango nde.
et non jamais bolo bala biso makambu oh bino bokoka osala te, c'est pas bon. Maxime na bino nyonso bo prêtaki biso oreille ya kolanda biso na kati ya chaîne na bino MJ télévision Mami Wanza. Voilà, abonnez-vous massivement, partagez le vidéo parce que ici vous ne manquerez pas des informations. Bo ebi dani ti mangande ya ka ngaye. Tika na seka dani ti manga mesala ko seka. Dika mona moto te dani ti manga mesala ko seka nazao. Ande naza ande na piki na misisa awa toza suivi ba aza ha esika boko kete awa toza Olivier Lowango aza tika to seka na biso 2023 nzambe soka sali bolamu na ndako na ona famille na yo vraiment kumisa ye tatola ye. Parce que nos émissions ici, ça doit être comme ça. Tu promettais que bino que bobandozo émission haute couleur, bobandozo émission analyse populaire ou anato bobandozo anguna banzela. Et puis vous aurez des émissions nabimisi de makamundeni to sala. Et vous aurez une émission comme Parlons Bible. Là, c'est concentré seulement dans les serviteurs de Dieu. Et puis, makambu mingi to banda obeta wana et makambu nzambe puis témoignage. Yo o banda kolanda chaîne na biso. Atoza libanda o contacter biso so za un témoignage na omoko obika tena posa botelongi na ngate témoignage d'angeza vie suivi ya boy toye bandeni ya kosala miniature kotia et puis to zuka maloba na yo sala biso ngo kana voice parce que chaîne o yango et parce que ato kenda bon ba témoignage ke banda obeta bawa ganzambe. Et ça nous fait du bien de vous partager la vidéo, na biso de vous commenter, de vous biso peto bino énormément. Babi Mikolo, retrouvez-nous seulement ici na MJ Télévision Mami Wanza. Et donc on est ici, mes condoléances à notre mamie. Maman di mama yara moté mama la munde mo na ba maman Denise Nyakeru, nde mo na ba maman Olive Lembe, ye moté manesa mala ngobongo. Parce qu'elle est la première dame de Orléans. Je le reconfirme encore. Motema ya batu ya papa Misha ngai bazu boye wapi. Bazu ya boye wapi. Problème n'est en moi. Nous on est là en train de travailler. Quant à moi, je vous aime beaucoup et Nzambalo la abattu la lisou mabota na bino pour cette année 2023. Yo muto koti de ya na bike maramba bien ba maladie longba. Parce qu'il faut la concentrer dans la MJ télévision Mami Wanza. Il faut la concentrer dans la maladie longue dans libota na yo. Parce que biso a tout ça aboy. Ba vrai na biso tout le monde a bino pour s'abonner ebele et ko sala biso bien. On était là pour parler de Sila Bisalou Nzambalo la zana biso parce qu'il y a même biso déjà awa et siko to za na biso na te. Quant à moi, je vous aime beaucoup et je vous dis bye bye. MJTV, vitesse wapi. Abonnez-vous.